Bavandi ya Est ya rdc baboyi boye ya mampinga ya sika ya etuka ya EAC maye botindami bwa yango bosakolamaki lundi na Nairobi na Kenya. Nzokande bazali kosenga mbongwana ya bolendisi bwa mampinga ma ekolo. Rwanda ekoyamba mposo miye milulu mya Commonwealth, lisanga lya bikolo biye bizalaka colonie ya Angleterre to endimi anglais lokola lokota na yango mpe lokumu ya mwasi Elizabeth ii lokola mokambi mpe bitosaka makoki ma bomoto. Na Burkina Faso, president Paul-Henri Sandaogo Damiba azwi mokano ya kosala ete bisika bya basoda bizala mya ntina mingi to zone d'interet militaire mibale, mingimingi na est mpe na nord ya mboka, mpo na kobundisa mobulu na botomboki bozali kokoba koboma bato. Ministre wa yambo ya France Elisabeth Borne apesi mokanda ya botiki mosala na ye na president Emmanuel Macron. Mokonzi aboyi yango mpo mbulamatari ekoba kosala misala mya yango.